Ba tata ba mama ba ndeko topesi bato nyonso mbote bakolanda live ya lelo direct ya lelo. Ngai kombo na ngai Clarisse Akwala Bibanata. Topesa balosako, topesa, tozongisa ba matondo, topesa ba mbote kuna. Topesi ba mbote na Luango na Dioso na RDC na Angola na Congo Mfa Congo Mavula Congo Ngele Congo Brazzaville na RDC. Ngai kombo na nga Clarisse Akwala Bibanata na direct oyo ya lelo. Topesi babonana, topesi babonana e tolingi to, toloba boye. Edim Nkayi, Edim Nkayi, biso na yo tozali famille te, biso na yo towuta mboka moko te, biso na yo toza mama moko te, biso na yo tozali koko moko te, tozali tata moko te. E Facebook ezali ya yo te. Biloko ya Clarisse Akwala ezali ya ye. Biloko na bino oyo bino osalaka USK, USK ezali union ya ba sorcier ya Congo, ya ba Congo, union ya ba sorcier ya ba Congo. Donc ba Congo ya ba, ba, ba Congo ya bandoki basangani basali USK, union USK elingi koloba union des sorciers Congo. USK elingi koloba union des sorciers Congo. USK elingi koloba union des, des, des sorciers Congo. Oyoki? Oyoki yo Jim Kayi? O répondre nani na Alain Kipo oyo alobaki ko yo okenda ko violer ke eh, eh, basi. USK elingi koloba Union des sorciers Congo. USK elingi koloba Union des sorciers Congo. Union des sorciers Congo, USK. Boza lisusu na ba boza lisusu na ba sujet te. Yango wana boza bokoya koyiba sikoyo biloko ya Clarisse Akwala. Boza lisusu na ba sujet te. Union des sorciers Congo. Suki ndenge bozali wana. Video ya lelo ezalaki kaka mpona kobimisa ke Union USK elingi koloba Union des sorciers Congo. Union des sorciers Congo.